natela yo motima nazoyelako opesanga na moyo oyo butu epimela ngai obongisela ngai oyo mokili ebebisa ye ozongisela ngai ya motu ya nabungisa ye. Chers amoureux de Lemba Excellence, bonjour de partout où vous êtes. Famille Silikani en deuil, Lemba en deuil. Lelo touti kobungisa papa na biso Silikani. Liwa ya papa Silikani et puis si pas si pe mawa non seulement na famille na ye mais aussi na communauté ya bana Lemba bokolande ona ndeni ni ba intervention ya ba parents ya Lemba pe ba ndeko nyonso Lemba ndenge ba intervenir na morceau na biso ya mokalelo par rapport ya liwa ya papa Silikani. À suivre. Lemba Excellence ekende liboso. Oye papi toki lelo sango ya liwa o esali biso nyonso bana Lemba pasi yango toki mbango awa koya na kati ya parcelle familiale ya papa na biso Silikani tolongai toyeba mpe esali yo ndenge nini koloka papa kokufa na mikili ya poto na mokwalelo. Apprendre une nouvelle de loin comme ça tous les matins, c'est vraiment être poignardé dans le dos. Donc c'est Dieu qui donne, c'est Dieu qui remet. Donc je manque même de moi. Bonjour maman. Yato monio awa na kati ya parcelle familiale ya papa nso Silikani o atiki biso na mokwalelo tonga to ba pe relation nini ozali nango na famille Silikani. Bon, Silikani papi c'est plus qu'un frère, on travaille ensemble avec lui. Donc et comme ma famille. Comment déjà famille de là ya relation comme ça comme ma famille de ya Canada kuya ya kapana biso on connaît la famille et pas la famille la biso donc ça lui passe na courage tout au kende musala ezate très tôt le matin de toyoka kiango ya moni présence na ngaya toujours pour nous soutenir et surtout que ça de loin toyebi na ba circonstances limitées ça lui qui a couvert donc ça lui passe donc c'est notre papa qui est parti comprenez. Bonjour maman. Papa to monio awa na kati ya parcelle familiale ya papa na biso Silikani tonga to mpe relation nini ozalaki nango na papa Silikani. Papa Silikani wana azali ye abotami na papa leki nga na abotami na papa nkulu azali liboso na ngai ndeko na ngai makila moko toloba be tata moko. Ok papa esali yo nini esali yo ndenge nini koyoka lelo papa Silikani kotika biso na mikili ya poto biso tozali awa na Kinshasa papa Silikani akendaki ba soin pe lelo nzamba bengi esali yo ndenge nini eloko. Mama epesi ngai mawa nakoki mpe koloba te nazali koloba be mpote naza mobali soko nazalaki mwasi mbe koloba toza koloba mbe ozomona mai ezokotangana na miso. Ok souvenir nini ozali nango mpona ndeko na yo na mokwalelo so batunio papa ndeko akei mais souvenir nini oyo tikali nango mpona ye. Naza na souvenir moko te mpona koloba te ndeko akufi to naza na souvenir na ye eloko moko te. Bonjour maman. Yaya kombo nani? Nga Eve. Ok, ya Eve tomonio awa pene ya parcelle ya papa Silikani oya tiki biso na mikili ya poto tolinga toyeba est-ce que oyebaki papa Silikani malamu? Bon nayebaki malamu wana za koko na ngai camarade ya koko na ngai mobali ya camarade ya koko na ngai baye na Lemba bayaki libala nzela moko na mama Silikani kombo na ye papa Silikani Leo koko na ngai pe Leo ba omo bando benga na omo biso tobotami toye kokuta bango deja baza kati ya bolingo. Allez, bango bazaloka bakoko na biso donc toyebi très bien banda zaki bu jeunesse ti nenga komi boye to mona epenza banda zaki makasi
tozala mawa kaka atala kaka omona ye auti okufa lelo mwana mabele ye lisusu akei na pate tozangi bapapa atikala kaka moko na minito akei yango toza na susi vraimen makasi mais condoléance famille nyonso baa na poto tozosela kaka corps ana Kinshasa. Merci Yaya. Bonjour maman. Yaya kombo nani? Kombo na Adèle, naza na boutique ya na pate. Ok, Adèle tomoni yo na pate juste pembeni ya famille ya parcelle familiale ya papa Mso Silikani o atiki biso ya mikili ya poto. Tolinga toyeba est-ce que yo ya Adèle oyebaki papa Silikani malamu? En tout cas nayebaki malamu. Kutu nazokamwa ntango naoti musala na leki na moni batu nazokamwa na tuni bango nini bayesingaki papa papu akufi. Donc na regretté na yebi bien tant nyonso na bandai ko leka na moni atemi avandi likolo na bando pese mbote papu boni malamu. Donc na yebaki papu na yebi bana na ye. En tout cas mes condoléances na la perle na batu nyonso na poto bazala ka makasi tozozela ka koreya. Merci bazala makasi. Bandi batali oyo azali bongo azali mwasi ya camarade ya papa na biso Silikani mobali na epe asiatika biso yeyo to ekokuta na ndako na ekra tout près ya parcelle familiale ya papa Silikani azali kolela yango to yaki ko soane muke. Bonjour maman. Papa Silikani akufi lelo. Akufi lelo mama. Mais tu veux pas en goûter une? Même pas un tout petit peu, allez. Maman koyebisa bana nini wo mususu bazali na poto kuna esika pi mama Diane azali na papa kuna esika papa kufi okoyebisa mama Diane nini mama Diane Silikani Miseri mama pote maranga baby kena doide bangoyo sabake ibandeko balekadika asanza moko ipeti ngapasi mokutina za kolela pote maranga baby alikaki ndeko kende te kana lobi kende kaka bana bakende soigner yo kana mame kuka mukoya azwaki avion bandeko mpasi mingi yo tokosuka bina balabala pate ngai totikalika biso moko leyo na mama na mwasi na mobali bakei ndako etikalika pamba yango wana ona likambo susu te naloba na bana o lo ya papa Silikani mama nanu esali yo ndeni komona lelo papa Silikani atiki biso boye na mikili ya poto esali nga mpasi makasi c'est un meilleur ami à mon papa aza beau-père nanga donc namona ne suka papi toboti bana mibale donc je manque de mots parce que c'est un papa yambanga bien on avait nanda kune naza bien donc il y a pas de problème toza bien mais on a joué comment sangwana na tongo c'est mec nanga bien na benga donc en tout cas vraiment passe na motema donc eloko lobeza te nzambe ya mbaka molimo nae parce que ça dira ba tenir sur métier sur la place parce que toi bec ni akei ba roya tout le monde na kaka mais ba aller son retour vraiment c'est très choquant pour tout le monde. Puis ya moninga ya mama Silikani pe oya tika biso yeyo to yaki ka kota la ekotuna ye par rapport ya liwa o ezibiso nyoso bana lemba baoba a kwei. Bonjour maman. Bonjour. Maman esali yo ndenge nini koyoka lelo papa Silikani kotika biso na mikili ya poto? Ntuka esali nga pasi na motema. Wale na yaki yango bango batu bayambaki ngai. Bango nyonso na mwasi na mobali. Bango batu bayambaki. Tango yaki na lemba? Na yaki na quartier. Na quartier. Na salaki na kibali kuna to somi ndako to yokuta bango. To salaki na bango bien dika moko te nini te na mwasi ne pesa ko sana na réunion et pas ya na matata huyu na suka kuna ndala na papa ndala tozoke na réunion to vandi tozo solola papa peso kwa moni biso pe yambi biso apesi biso mbote esili mais sinon esalinga pasi mingi kwa na ndenge nkono nzambi ayambi na mokolo lelo mo dikambo te sanjela biso nyonso to pesa yeka na maboko nzambi
message ni ko adresser na bana na ye surtout mingi na la perle o azali kuna mikila pote sika papa kufi. En tout cas bana bazala kaka na makasi bazala kaka na courage na de kamboane ko biso nyonso ezali bango kata na biso nyonso ko biso bazala kaka na courage pana papa. Bonjour Yaya. Bonjour maman. Yaya kombo nani? Manono Mambuku. Ok maman Nono Mambuku to monio awa lo pango na bino ezali pene ya parcelle familiale ya papa na biso Silikani o atiki biso. Tolingi toyeba mama esali ondeni koyoka lelo papa Silikani kotika biso à partir ya mikili ya poto. En tout cas esalinga mpasi mingi mpo wana azalaki papa na ngai azalaki kokwa bana na ngai bana na ngai bamesana ye na ye mingi banda kokende otungisa ye mingi. En tout cas esalinga mpasi mingi mpe tozalaki bien na badia na bagi pauvre gi biso tozalaki ensemble. En tout cas tokola esika moko banene Silikani camarade na ngai tokola esika moko. En tout cas esalinga mpasi mingi mpasi na motema do moya koloba eza te mais eza ka nzela ya biso nyonso nasengi ka nzambe merci. Message okoki koadresse na bandeko bazali kuna na poto mingi vraiment ya Diane amemaki papa kuna na poto message okoki koadresse na ye. En tout cas naosenga na ya Diane ye moko ayebi tomesana na ye mingi bana bomwana na ngai ti lelo tomesana ya Diane mingi nasengi kaka azala makasi mpo ezwaka biso nyonso biso mpe papa ya biso akende ezwaki biso nyonso azalaka makasi makambo nyonso eleka malamu camarade na ngai mpe nenete nasengi kaka azala makasi makambo nyonso eleka malamu. Ka merci. Message nini ozali nango mpona koadresse na bana na ye oyo atiki? Vraiment, Tantine, ce n'est pas facile de dire à quelqu'un que soit consolé parce que c'est vraiment un événement. Pourtant, c'est un passage obligé. Mais les quoi à moto, na katia famille, ce n'est pas facile d'être consolé. Mais les camarades zako senga, et pas ya Mimi, et pas ya Diane, na bakoko nyonso bazali kuna, nzambe asimba bino. Kwa tatu kolela, atatu koganga, tuko sala ndenge ni même kola nzambe c'est salami, tikete za la bongo, tikete kufa oyo, emema bon moko les lega entre vous les enfants. Entre les petits-fils, entre toute la grande famille. Vraiment, c'est notre souhait. Soyez consolés au nom de Jésus. Bonjour maman. Bonjour. Maman, et salut Ndeni Koyoka lelo, voisin na ya quartier, au moins si n'est pas zaki moninga na yo, atiki biso kuna na mikili ya poto, et salut Ndeni. Maman, et salut nga passe. Sanga passe là 6 heures tongo na koyamba la 7 heures ko to mona ye oh mes condoléances semeki na kufi ngana tuni semeki na ngana ni mono bale ayambi ale semeki na kufi semeki no Silikani kale atako yoka tete boka maladie te ni kaka kufi boye yalo bya kufika ka brusquement na bela ki mo kala bazolinga ko yesa binti ba memba wana ko ne ko ya ko epesa inga pasi na kanisi mtu akei ya peine meme tambula te pungo kufa akufi ni baada musa batinga de bana tongo na soka njoto malamu te akolo pe akoma kuna esate. Ok maman, message nini okoyi ko adresser na bana o papa Silikani atiki? Pona bana na adresser na bango eloko ngofite. Na pesi bango bazana courage kaka. Basi le bali mapara bango siku ya na ya baya na ye me bazana courage. Pour courage bazana bango e vous appelle na biso. Siku bango bazana courage. Voilà, tozali awa na parcelle familiale ya famille Ndala. Et c'est quoi que il y a Brigitte, juste na balcon na bango. Bonjour Brigitte. Bonjour. Ok, il y a Brigitte et salut on nini koyoka papa na biso Silikani kotika biso na mokwalelo. Salut na passe makasi. Wana za papa. Aza papa tiki biso donc ami ya papa bangonde naleba oyo bapesi kombo vraiment balakisi exemple ya baparent donc basungi biso ntina suka alors mpasi wana
nazokoka yango te eloko nasengi kaka que son âme repose en paix. Ok, message ne koyi koadresse na bana na ye mingi na ya Diane tokangamaka mingi na ye message ne koyi koadresse na ye nalobi kaka Diane akanga motema papa pesa ye makasi papa pesa ye nzela ya malamu na nzambe po nyonso etikali nyonso tokesikala maboko ya nzambe mais aza na courage eza mpasi na biso nyonso eza papa ya biso nyonso eza bafungola kaka makambo ezala malamu kuna esika bazali baza na kimia bazala kaka kati na yesu eza mpasi mais on peut rien faire nzambe azwaka lokumu. Merci. Tozali awa liboso ya Piero 100% mwana lemba. Bonjour ya Piero. Ya Piero lelo toyoki sango ekomeli biso papa Silikani papa na biso ya lemba atiki biso. Est-ce que okoki biso ya Piero sango oyo ekomeli yo mpe esali yo ndenge nini en tant que mwana lemba? Vraiment en tant que mwana lemba et puis notre papa naprenaki entourage nasalinga mwa pasi mwa te me pasi parce que batika papa akufi ebeki papa sa alembaki akolaki akomaki mingi na ndako tout ça bon bayebisi ngango oso attendre ke un jour tokozanga papa mais esaki quand même pasi comme je suis vraiment papa akolisi biso tokoli na bana na ye ensemble ami na nga yaki ene na ye Fredi Silikani akufa badiane bazali bapeti gi Silikani bakufa on a tel que papa soit attiré sur biso bon parmi les gens qui ont battu ma salinga mal mais ils ont dit la chose tout ça bon tout la là tout pour papa la ninga honnête à papa la petite pas ennemi. Ok Piero message ni ko adresser na bana na ye surtout mingi o baza kuna esika papa kufi. Ah bon na message bien adresser on va pas courage baka na courage bayebaka eza nzela moko ezalaki donc papa s'attendait que un jour aotika biso passer ça kolaki na ye vraiment akena ye vraiment na honneur na ye akene kimia papa mo malamu boboto na bana na yoki te wa akotomboka bona non ça va quand même bana bazana ndaba bazaka na courage toko soutenir bango na ndenge assistance moko morale kaka neto yaka tout dans la matanga tout ça et puis biso bana lemba za moi affection makasi na matanga tokozanga te tozana bango Voilà très chers amoureux de Lemba Excellence, Boutiwana Kolanda Ndengenini Batouba intervenir par rapport Yaliwa ya Papa Nabiso, Papa Papou, Papa Silikani, et Salibana Nyonso ya Lemba Pasi Pelibota Naye. Biso na Lemba Excellence ont présenté kaka ma condoléances na biso les plus attristés na faille mobimba Silikani précisément à ma grande sœur Yadia Silikani ma condoléances na biso ekomela yo tolikete bokoya na korwana awa na Kinshasa tokozala wana sima bino pona ko soutenir bino pe kolakisa ba événement nyonso ndenge koleka team ko tokende kotika papa na demeure na ye yasika. Ciao. Mama Nicole, Nzamba Pamola yo, Lemba Excellence, Ekende Liboso. En tout,